Grâce. Dieu fait grâce. Oui. Votre papa totalise aujourd'hui 91 ans. Quel sentiment de joie avez-vous? Oui, joyeux anniversaire. Nous sommes très contents parce que ça, c'est la longévité. C'est que nous, on ne sait pas ce que Dieu va faire. Mais nous sommes toujours toujours glissés quand on a parapluie. Biso pe tozwa yango tobi na bandeko. Quand vous bénissez les gens comme ça, toi aussi tu seras béni. Yango c'est très important. Il faut ozala chapeauté na moto azobanga Nzambe mpo oyekola mpe kobanga Nzambe. Loka Feli Pongo, mobangi Nzambe, mpongo ya likolo. Maloba nini ya motu ya kitoko, ya elengi, ya sukali okoloba na papa Nkelani alando sikoyo à l'occasion anniversaire? Koyebisa ye ke papa, osali biso bien. Tozosouhaiter Nzambe abakisela biso ya ata 100 ans, esala biso mwa bien, ata mwa 120 ans, mpo aza archive, aza livre oyo nano oyebi. Ya des livres, quand vous ozotanga yango, okolinga oretanga yango lisusu, comme des gens comme patriarche Nkelani. Merci.